Shalom, shalom, bandeko na ngai. Na méditation na biso na tongo na lelo, toza kozwa na Apocalypse chapitre 2, verset 18. Ezali partage. To continue na méditation. Après, tozali ko partager yo na ngai, tozo pesa na baide na kombo na Yesu, na kimia nyonso. Amen. Na Apocalypse chapitre 2, verset 18, Bible eza koloba biso boye. Écrit à l'ange de l'église de Thyatire. Voici ce que dit le Fils de Dieu, celui qui a les yeux comme une flamme de feu et dont les pieds sont semblables à du bronze ardent. Bible ezali koloba boye. Yoka. Pe koma oyo ange azali koloba na église songolo. Église na bino, église na biso, église oyo viens et vois. Église mususu la armée d'Isali, église mususu boy, ba église koma ba kombo na kombo. Yoka lelo, eloko ni nzambe atindi kati na ba mangomba na biso, kati na ba responsable na biso. Alors bi komela responsable église songolo, komela responsable église la parole vivante, komela responsable église machin ebele oto yebi. Na 2 tokiti. Na verset 19, Tokiti, Alobibo. Je connais tes œuvres, ton amour, ta foi et ton service et ta persévérance. Je sais que tes dernières œuvres sont plus nombreuses que les premières. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as laissé faire Jézabel, cette femme qui se prétend prophétesse. Elle enseigne et égare mes serviteurs pour qu'ils se livrent à l'immoralité sexuelle et mangent le viande sacrifiée aux idoles. Alobi na bango boy. Nayebi misala na yo. Nayebi oza un bon pasteur. Nayebi oteya kamalamu. Nayebi peke. Ebandeli na yo ezalaki pasi mais suka na yo misala na yo ezali kitoko epai na nga na approuver yango nga nzambe na yo. Nayebi persévérance na yo ozalaki na ba membre kaka mibale lelo okoma na ba membre ebele. Nayebi ba église otonga pona ngai. Nayebi makambo nini osali pona parole de Dieu ofungoli ba édition obani koteka ba CD osali boye nayebi nyonso wana. Et puis misala na yo ya suka ezali kitoko na miso na nga. Oyo Bible eza koloba malamu babi vaut mieux le dernier. Makambo ya suka nde yango wana nzamba za ko prouver obandaki malamu. Biso batu mususu bazaka bandaki malamu na suka nde ake komibe abebisi. Non. Banda kutu na ba difficulté mais na suka tangu yo zo expérience na nzambe okoma lisusu penza ko lendisa mana kondima. Par exemple les ebele to mona pasteur moko abataki bien. Au Bible Zolobati a bien commencé qui t'a arrêté pour écouter la voix du diable. Au comment on a pasteur Moussa Banda qui n'est bien. Au comment on a pasteur Moussa Banda qui semble la 5 fois 6 fois. Pour être sur la cananzam, pour être sur le Saint-Esprit de Dieu. Au comment on a pasteur Moussou, au évangéliste Moussou, frère pêcheur Moussou, chrétien Moussou, azaki pendant la kati na lilobananzam, abanaï ko yibate, abanaï ko fingate. Ayo qui voit ma bé. Akei na misala ya mabe suka na ezali kufa okomona na musala yo bandai ko yibate batu bakomi ko yebiso yo pe oza yuma ata kutuki chrétien yango mais il faut yibaka po mokili komi mabe obani ba misala ya mabe ofungoli porte oyoki litoyi ya mabe oyoki maloba ya mabe mauvaise parole oyo serpent yaka nango. Ah, yo pena mwasi kitoko boy. Po anyo vandela ka mobali wana. Kene no kutosa no kindumbo kozwa mbongo na yo. Oyoki maloba. Oye bebisaka motema ya mutu. Oyo satan kati na jardin alobi na Eve lia kaka mbuma wana nzambe akosi bino lia mbuma wana okofungwa mamisu. Tala lelo fungwa mamisu na ndenge ya mabe. Tala lelo bebisa libala na yo. Tala lelo bebisa mosala na yo. Likolo ya koyoka ba parole wana ya ba prophétesse alokuta.
lelo yina mama na yo lelo mama na akena ko kufa na ba crise cardiaque pona nino yoka ki prophétesse wana oyoka ki mama mosakoli wana opanza libala na yo akosa yo ke mobali na sana ba talisman akosa yo ke mobali na yo azana makambo ya ba mystique okena oboma libala okoma célibataire bana bakoma ko souffrir likolo ya mama prophétesse songolo tala ndenge ba place okendaki ba binza bokendaki ekomela yo malheur okoma désespéré bakoma kokosa yo ba démon moko na nzoto bakotisa yo makambo ebele o bozali lié ozali enfermé nyonso to na po boyoka liloba na Nzambe te. Et pourtant Nzambe alobi mon peuple sur qui mon nom est invoqué s'humilie cherche ma face et je l'exaucerai. Bible za koloba pe lisusu que mutu nyonso aye epai na nga akomi mise à part oyo nyonso ezala balakelaki yo mabe ezala famille na yo ekangaki osinga ezala babaki obalaka te obotaka te okosala te ezala babaki yo kokufa pauvre mais soki osoyambi Yesu Masiya makambo wana nyonso ekomi nsima na yo. Botalaka lolenge ba mama wana bakina osala bino ba délivrance to ba papa wana to ba nani to bilenge wana est-ce que bango moko na bomoi na bango bakonetraka ba difficulté te pona koyebisa bino ete kokende pa ba pasteur koloba makambo ezali mabete mais yo moko nanu kondima na yo fo ezala fondé il faut nanu yo moko yeba mutu nini oza kopusa na pembeni na ye kondima na yo fo ezala fondé na quelque chose. Il faut nanu yo moko oyamba Yesu Masiya comme Seigneur et Sauveur ondima pendo zala na foi. Awa ye moko alobi awake makolo na ezali lokola bronze etelema fo kondima na yo etelema kozala kondima moko te kaka ya mopepe soki lelo yoki o Nzambe ba noir abimi kuna oke na Nzambe ba noir soki lelo yoki o fumuki mbango azali Nzambe yo anokei kuna pa fumuki mbango soki yoki ke o madesu koto ebimi bachaka na pilipili pose wa délivrance okay toza komona ba délivrance sur internet mawa bandeko yango Bible za mon peuple périt par manque de connaissances likola manque de connaissances soki botel na internet na ko tindela bino mission yango mutu azali kozwa ba bangi o ezali diamba azali kotia na kati ya mai azali kotongola bana mike pona kolongola bango kindoki pe ba mama bazali komemela ye ba mbongo likolo ya nini kondimezali te atongoli bana ya batu akundi bana batu na mabele batu ebele ba moni yango na internet asali makambo ya bosoto likolo nini ba envahir yo likolo opusaki koyoka yoka fua na yo ezali place moko te okenda na beglize bakotisa oka na mutuke bandoki bazali évangile mo babatiaka kaka bandoki o soko lingo prospérer ezaka lokola banganga soko lingo buzwa boye pesanga makila pe yaka na enveloppe basakoli yaka boye non. Bible ezali koloba quiconque qui croit kaka tu seras sauvé toi et ta famille. Bino biso na bino tokomi ko croire na ba pasteur azali ka autorité moko Nzambe atie wana po mboka nyonso o ezangi mokonzi ezali mboka te atie wana liboso mais azali ko salela mutu moko boy to boy te babi confiez-vous à mes serviteurs vous beaucoup za la réussi mais balobi confier nini okay olobi likambo na yo mais lobi ko ezali na kondima na yo moko yango moni Yesu Masiya tanga ne ko bikse batabaki abane ko babango ta foi t'a sauvé. Amen. Tomani koba na 20 balobi bon. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as laissé faire Jézabel, cette femme qui se prétend prophétesse. Likambo mama na likambo na biso ngolo Nzambe balobi eloko ya zali contre toi église. Otiki femme Jézabel abana ko enseigner makambo ya mabe na kati na lingomba ba makambo ya bosoni neti da moni groupe ya ba mama moko beto boite ba mama fo baza encadrer ba jeune fo baza encadrer pour na libala na bango mais groupe ya ba mama wana bazali ko lakisa ba mama eke rapport sexuel nde mutesali ko vandisa libala. Quelle abomination. Et pourtant, tangu Yesu Masiya alobaki, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Et zalaki pona mutu azalan accompagné pona ko bonde la Nzambe. To boite.
que moi si fois sangana na mobali na ye mais yango wana te biti ya nzambe ezalaki mpo na mariage yango wana oza komona batu bandeko na nga tozonga kosangana mwasi to mobali basombaka ngo mpe na mbongo na bapays mosusu développé tozali komona na bavitrine bazali kosomba makambo oyo lelo bamama wana bazali koteya na mbongo mais kosangana oyo ya mwasi na mobali dès le commencement ezalaki bongo te yango tomoni bato mosusu bazali kosangana kaka bosangani ya nzoto moto esangisi bango kasi molimo na molimo mosantu bazali kosangana moko te po femme Jezabel aza koya na baenseignement ya nzoto mais ya molimo te yango ozali komona bato ogomona pasteur moko azali penda serviteur de Dieu mais mwasi na ye aza kokweyisa ye na kondima pona nini mwasi azali trop charnel mwasi azali to charnel ayebi kaka makambo na nzoto abondelaka te akotisi bamakelemba na kati na lingomba akotisi basongi na kati na lingomba mwasi folata bien mwasi fosala boye lambela papa ndunda lambela ezali mabete mais au commencement c'est pourquoi Yesu Masia alobaki a répondaki ba peuple juif tant batuna ki Moïse alobaki to divorcer alobaki mais au commencement était pas comme ça le commencement idée ensemble ça qui que l'homme ne sépare pas de ce que Dieu a uni. L'homme ne sépare pas comment l'esprit. En réalité, à l'homme, c'est l'esprit. Moi, si dans mon bal, il faut baser la molimo moko. Moi, si dans mon bal, il y a un moni ba juif, il y a un bango ba juif. Yango tozo mona ba pasteur mi bazo koya pona nini pona nzoto amoni se wana nzoto penza ye aluli kaka nzoto me aluli kati na yete okomona pasteur tanga kozwa mwasi wana ministère na ye e baby po mwasi wana azali habitation de démons femme Jezabel oyo azali ko séduire kati na kolata na ye kati na ba produit na ya pakol na nzoto kati na makambo na ye ya mabe na mabe babengi epe mama pasteur lobi église kwei ekobo ekomi na église aye kosala misala ngai muto na lobi te Bible lobi c'est que je contre toi au permettre ba femme Jezabel ba telema église na yo pasteur église na yo mosali na nzambe ngai muto na comité ezali na Apocalypse 2 chapitre 18 misala na yo ezalaki malamu mais yo wana otelemisi femme Jezabel comme prophétesse azali ko prophétiser le kuta na église azali ko prophétiser kaka makambo na nzoto. Et pourtant liloba na nzambe ezali le contraire na makambo ya nzoto liloba na nzambe ezali spirituel. Ndeko ngati kanga na ebisa yo soki pendo zali mwasi awa na Bible bazo koma la femme vertueuse muta zali kotanga ezali na Ecclésiaste to luka yango bazali ko lobela pona femme na Ecclésiaste na suka ozali komona bazali ko loba pona femme vertueuse balobi femme vertueuse azali mwasi oyo azali balobi teke mwasi oyo asala kama na nzoto makasi te balobi bongo te balobi mwasi oyo ya solo azali mwasi oyo azali ko banga nzambe mwasi oyo ya solo azali mwasi oyo azali ko telema oyo azali ko rendre mobali na ye oyo azali kosala esengo ya mobali na ye mwasi mususu okomona tosaka te tozali kozwa yango awa na Ecclésiaste tozali kozwa yango tozali kozwa tokotala yango totanga nano anatana nazali koluka mais zali kati na Ecclésiaste bokomona balobi femme vertueuse azali femme oyo azali soumise mwasi oyo azali kobanga nzambe mwasi oyo azali penda kopesa honneur na libota na ye mwasi oyo azali penza mobali na ye azali penda na confiance na ye mwasi oyo azali kosala makambo oyo batu bazali komona te ezali na Proverbe chapitre bolimbisanga na Proverbe chapitre 31 verset 10 Proverbe chapitre 31 verset 10 balobi une femme vaillante est une véritable trouvaille na version nangai elle a plus de valeur que de perles. Son mari place sa confiance en elle.
Elle ne lui gaspille pas son bien. Elle ne lui cause jamais de tort, mais elle lui donne du bonheur tous les jours de sa vie. Elle se procure de la laine et du lin et travaille de ses mains avec ardeur. Pareil au navire marchand, elle amène de loin sa nourriture, elle se lève avant le jour préparer le repas de sa famille et distribuer ses servantes leur travail. Après avoir bien réfléchi, elle achète un champ et plante une vigne grâce à l'argent qu'elle gagne. Elle se met au travail avec énergie et ne lui laisse jamais ses bras inaffectifs. Elle constate que ses affaires vont bien. Elle travaille même la nuit et la lumière de sa lampe se met s'active. La filet, la laine, se doit la tisser de vêtements. Elle tend une main secourable aux malheureux. Elle est généreuse envers le pauvre. Elle est généreuse avec le pauvre. Elle ne craint pas le froid pour le sien, car chacun de sa maison a double vêtement. Elle se fabrique de tapis. Ses enfants viennent la féliciter. Son mari chante ses louanges. Bien de femmes se montrent vieillantes, dit-il, même toi, tu le surpasses de toutes. Le charme est le Malobi Awana 30. Le charme est trompeur. La beauté passagère. Seule une femme soumise, Seigneur, et seule une femme soumise au Seigneur est digne d'éloge. Que l'on récompense sa peine, que l'on chante ses mérites sur la place publique. Na bandeli lisusu, na Proverbe chapitre 31, verset 30, Walobi. Les charmes est trompeuse, la beauté passagère. Seule une femme soumise au Seigneur est digne d'éloge. Amen. Bandeko nanga na fabriquer malobo te na Proverbe 31. Balobi kaka nzoto te. Balobi mwasi oyo azali kobanga nzambe. Mwasi oyo azali ko soutenir mobali na spirituellement. Mwasi oyo tango nyonso azali na mabondeli. Mais tolobi te ke mwasi wana fo azala salite. Tolobi te ke mwasi wana fo ayeba ko soigner mbetu na ye te. Musala na ye na papa ayeba ko sala yango te. Mais balobi plus spirituel. Na suka nango konkizo babi mwasi oyo abangaka nzambe. Tozali contre ba maman wanate mais awa balobi tozali contre femme Jézabel oyo aza koloba makambo na lokuta oyo bazali koteya kaka ba démon oyo de génération à génération ba démon bazali mwasi moko be mobali na bana osala médecine ba conseil na ba femme Jézabel ke mobali na ye azali na ba science occulte mwasi wana kena ko tumba ba livre mobali nenyo c'est pourtant mobali na zaki ko sala ba recherche mobali na zongi à zéro mwasi wana lelo za ko souffrir na bana likola ba enseignement ya ba prophétesse ya ba femme Jézabel na seba lobi. Elle enseigne et égare mes serviteurs pour qu'ils se livrent à l'immoralité sexuelle et mangent de viande sacrifiée aux idoles. Je lui ai donné du temps pour changer d'attitude, mais elle ne veut pas se détourner de son immoralité. Voici, je vais la jeter sur un lit et envoyer un grand tourment à ceux qui commettent l'adultère avec elle. S'il ne se répand pas de leurs œuvres. Nzambe alobi akobeta yango tozomona bekobo ekoti na kati na église pasteur aza basculer po bazali kotala kaka nzoto bazali koteya makambo ebaka mwasi foko baka mwasi fo sala boye babiloko ya bokoko ezali 112 eleki même pas na ba laboratoire po bayebe loko nini boza kotinda batu bakene ko baka bazali kopesa batu babiloko ba nini bozali kotika ba femme ya lolenge ya ndenge wana baya ko enseigner makambo ya bosoni na miso ya bato po bakotisa immoralité ezali ngai te botanga na Apocalypse chapitre 2 verset 18 tina c